Voilà, couleur riche. Boutique Bijou d'or Mossi Elengi. Boutique Bijou d'or Mossi Elengi. Voilà, couleur riche. Boutique Bijou d'or Mossi Elengi. Ouais, bonjour, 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 maman na ngai Bijou Bidor. Maman, vraiment sango boyoki ya Koffi Olomide, sango wana pena eza ya solo. Sango eza ya solo, Koffi Olomide basali séparation na mama Alia. Basali pena séparation na mama Alia. Ntango awuti Poto, ntango bakangaki ye, ayaki Kinshasa. Ndenge ayaki Kini, abetaki na Lemba. Après avoir kobeta na Lemba, akendaki Kamba. Akendaki Kamba. Imagine, Kamba wana akendaki wana Cindy. Akendaki na Cindy. Nde toloba baza na Kisasa. Bazongaki mpe deya nzela moko na Cindy. Na Cindy Le Cœur. En tout cas, maman, vraiment eza ya solo. Na minute oyo, mère Alia na vieux na biso Mopao, Veguata, nde eza pena na minute oyo relation eza te. Baza pena vraiment na séparation, malgré abala ye. Oyebi, mère abala ye, abala ye officiellement, malgré nao basali divorce te. Esenga fo basala divorce, mais ndenge pena bolingo ezalaki, omona Mopao, vieux na biso, azokonte na mère, mais sikoyo pena eza ndenge wana te. En tout cas, ya pasi, ya pasi, eza pena pasi na makambo na biso ezoleka awa na mboka na biso mpona vieux na biso Koffi Olomide. Eza ngai animateur na ye. Mare oyo nga naloba no eza vrai, oyo nga nazoloba na yo eza ya solo. Na minute oyo, président na ngai baza na séparation na mama Lea. Tozozela kaka divorce, tozozela kaka divorce, mais na minute oyo nde baza na Cindy, baza na Cindy. En tout cas, oyo nalobi na yo, mama na nga, c'est vrai, c'est vrai, eza pena vrai, vrai. Merci, mama na ngai. Bonjour, bonjour, bonjour. Makambo eza minene. Mama, mama ya bana ebele, mama Bijou Bidor. Ouais, mama na nga Bijou Bidor, en tout cas, logique des choses na makambo ezoleka mpona vieux na biso Mopao Mokonzi Koffi Olomide, en tout cas eza pena réel, eza réel. Le vieux Koffi Olomide, vieux nde toyebi ke azalaka na mama Lia, mais vieux na mama Lia ezalaka su te. Eza babolingo oyo etikala, tokobenga ya bana kua, eza basemblant. Imagine ke mama Lia na Koffi baza lisu te. Mama Lia pena aboyi Koffi, aboyi Koffi. Koffi kokanga oyo bakangaki ye na Poto, ti balibérer, atia ye Kinshasa awa na Kine. Après kobeta concert ne moko ezalaki na Lemba, aotokende Ngaba, aotokende Kamba, je crois aotokende Kamba. Apesi Kamba yango, ake na nani? Ake na Cindy Le Cœur. En tout cas, bakendaki na Cindy, bazongi na Cindy. En tout cas, mama na nga Bijou Bidor, en tout cas makambo eza vrai, makambo eza vrai, eza vrai, eza vrai. Mare Alia aza susu mwasi ya musicien na biso Koffi Olomide te, ya leader na biso te. En tout cas, oyo apesi yo message oyo ezali moko na ya kati, animateur na ye wana, vieux na biso tozalaka na ye. En tout cas pena, mare oyo nazoyebi biso eza réalité. Na minute oyo toloba boye, Cindy Le Cœur nde akomi mama mokonzi. Mare Alia pena na Koffi baza te, mare baza te, bolingo pena eza te, esili. Mais eza pasi, mare atali mpe bana na kati te kua, pepe atali bana na kati te. Ah, autrement kosala eza te ya mama. Bon. Wana eza ba bolingo na bango, ba vie na bango. Mais mama yeba ke Koffi Olomide na mère Aliya baza ya ko separer, baza na mutu na coin na ye.